Bandeko ya originalité magazine topesi bino mbote mingi na mokolo ya lelo tozo sola na bino lisolo ya kolamba biloko o eza na origine ya tribu o babengaka ba solongo toza na kati ya ya territoire ya Mwanda na province ya Congo Central. Ba solongo baza tribu moko baza mwa moke baza kandambu na Angola ndambu pepa na biso awa na RDC. Alors lelo tozo lobela biloko oyo ba solongo baliaka baliaka biloko ebele mais na spécialité ya lelo tozo lobela biboati ndenge balambelaka biboati biboati na français babenga ngo les huîtres. Na ba province mususu to na ba, ba ville mususu ya Congo Central babenga ngo madita yangoyo tozo présenter bino yangoyo biboati eyakabuye mais eutaka po ekoma na niveau otozo monango eutaka na bakokie eutaka na baposo nango bandaku nango bazwakango na kati ya mai bazwakango na kati ya mai donc ndenge tozo lobaka ke mwasi aza capable ya kosala nyonso oyo mobali asalaka basi mpe bakotaka na kati ya ebale auti na kati ya bwatu je crois prochainement tokomona yango mwasi auti na kati ya bwatu asote akoti na kati ya ebale akiti na se ya mai meme pendant 10 minutes ake ko récupérer biboati oyo babengi les huîtres na français azwi yango na se ya mai mpe abimi nango ebimaka na forme oyo. Et bien, la forme est Oyo. Donc, nous avons un peu de temps pour nous faire les huîtres sont à 4. Les huîtres sont à 4. Oh, il y a un peu de temps. C'est différent dans Mbembe. Nous avons un peu de confusion. Mais Oyo est vraiment une spécialité. Il y a un Congo Central. Il y a un RDC. Il y a un peu de temps. Na ba village ya ba village périphérique ya Mwanda tel que Kimwabi tel que Malela bamboka nyosu oeza pemene pemene pembeni ya fleuve. Alors ndenge nini tokoki kosala pona kokomisa biboati na biso banda na place tozweli yango na kati ya mai poto ya kokomisa yango tina sani ekoma consommable poto lia yango yango tolingi to expliquer sikoyo. Biboati na biso soki mama baba papa pe bakotaka na bango mais lelo tozolobela mingi ndenge ba mama basalela mama kouta na kati ya bwatu a plonger na kati ya ebale quel que soit niveau ya hauteur ya mai ya ebale mama kokita tina se il faut koma tina mabele parce que bazwa yango kozwa na maboko boye ozotiana elamba ozotiana elamba pe omati na bwatu obwaki yango na bwatu. Après, bas yeux angon aboitu, bas mémi angon amokili. Tant bas mémi amokili, bas kozwa nzungu ya munene, bas chez mai nakati, mai bas yeux biboitu wana oezano na bakoki, na ba posolango nene tolakisi, bas chez na mai wana ya moto, bas tokisi déjà au komona nakati ya mai tant ezo toka, biboitu yemo kabandi ko fongwama, azo fongwama maleme maleme bazo bimisa. Produit eza na kati o to bengi les huîtres wana madita azobima na kati soki abimi na kati nde balongoli yango batia ngo na mungu apo epola te lokola mingi mingi biso na na, na Mwanda toza na problème ya courant moya ya kobomba ngo sa mungwa tamulai ezate nde bazwaka batia na mungwa elali même 2 jours ekoti mungwa lokwa likayabu ali babani ko chango boye na batige. Chaque tige est à prix, nous avons pris la wenze, et nous avons pris un paquet. Nous avons pris un paquet de 10 tiges à boye. Nous avons pris un paquet. Alors, comment est-ce que nous avons pris un paquet de yango à sepela? Pe bale la rango na nini. Mingi mingi loko leza original. Eza biloko euti na origine ya basolongo. Nzambe nda sali yango me bat bak dekouvra ki yango mingi mingi. Awa na RDC zaki, tribu otobengi basolongo. Problème eza nini? Okole lango mingi na biloko kaka ya mboka. Swat na kwanga, swat na mbala ya makoko, mbala ya langa, lesinyam.
soit okolela yango na manioko ya kotokisa. Voilà, tobandaki déjà kolamba. Tobandi kosala recette na biso, tobandelaki na kosala manioko yango yo. Tozotokisa. Tango zotokisa manioko, il faut pe otokisa ngo na ndenge moko epesa bato appétit. Manioko ya kolela biboati. Tosalaka otie mwa ai na kati, otie mwa feuille d'oreiller, otie mwa litungulu, okati mwa ndembi pour que tant kake zo tokana nu boye na niva ko tokisa boye et pesa odeur ya bien o ekoko stimuler po sa na kati ya mutu po mutu azo appétit ya kulia. Les huîtres na biso tokozwa les huîtres totie yango na mai. To sokoli yango malamu oche na nzungu oche mai kocha mungu ate paske zaka deja na mungu oche na mai yango tozomona oche na moto kubandi kotokisa yango tozotokisa il faut vraiment etoka makasi donc batebele bazwaka échec na bina kolamba biboati a partir ya tango azotokisa. Ce que tu as dit, c'est que tu as dit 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 nde tokosa la sauce to tie ba épices nyo sto e koki ko permettre biso potoko matina niveau oyo e koma consommable juste eza pona kolaksa na ba femme africaine na ba femme congolaise que toti ka kozwa ka biloko oyo ya ba pembeni pembeni ba biloko ya ba formole ba biloko ya oyo ezo ya ko baksa biso ba maladi na nzoto. Babiloko oyo tozomona lokola eza biloko ya pamba yango nde eza biloko oyo il faut tolia kamingi parce que yango eza naturel eza original o nzambe ye moko asali sans que batchango formol sans que batchango eloko moko ekoko pesa maladi à la longue ezo protéger biso na niveau nyonso biboati eza wana okoki kolia kosala yango ozi biboati okausi yango osangisi yango na soya ya mbuma okena ngo na machine baniki yango ekomi poussière donc na lina expliquer bien pona kosala yango biloko epesa protéine na bana surtout na bana oyo aza na santé ya malamu te aza un peu na malnutrition ozomona ke mwana aza na appétit te azolia malamu te azolia malamu te okosala nini ozwi biboati okausi yango kochango mungu te okausi yango ekauki penza otuti yango mwa muke otuti esala kwa mwa kopanzana osangisi yango na soya ya mbuma osangisi yango na masangu ozwi na mwa nguba otie na kati omemi yango na mashine baniki yango nyonso place moko soki mpo oza na mwa mile oza na mwa sorgo oza na diblé okoki mpe kosangisa baniki yango nyonso place moko ekomi poussière je vous dis. Ce que vous yango na mwana oyo aza na malnutrition na moins d'une semaine oko remarquer déjà changement na santé ya mwana wana même na mwasi oyo azomelisa mwana mais mabele zo bima malamu te mwana zo tonda te biboati eko multiplier ba vitamine na ba protéine na mabele ya mama et puis eko pesa quantité ya mai ya mabele o mwana ko consommer po epesa mwana vitamine à part ça. Bakoki nango oyo. Tokomona quelque part, bakoki oyo. Ezo permettre biso na biloko ebele. Okoko zwa kaka bakoki oyo, osaleli yango pavement ya ndako. Ezo permettre biso na kosalela yango ba biloko ya matoyi oyo tobengaka mayaka. Ba malakiti. Biloko ya matoyi ya mayaka. Kaka na baposo oyo kosala biloko matoyi ya mayaka. Kaka na baposo oyo okoyi kosala na mir na yo ya ndako. Bambi yango na sima esali décoration ya mir ya ndako.
kaka na ba poso oyo okoki pe ko salela ngo basani ya mbele basani ya mbele kaka na ba poso oyo na bamboka msusu bazo salela ngo bakisi oyo ezolongola ba tampon na nzoto toka kokoma na tan o tokobanda kopesa bino muke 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 utilité ya ba bandaku oyo ya ba bibwati na muke muke tobanda kolaksa bino tokobanda ko expliquer nini na nini na nini okoki ko salela yango bon ndenge to solo la ki tolobaki ke na les huîtres nyonso toko salela pona kolambela bibwati o babengi na français les huîtres bamisu babengi yango madita nyonso toko salela il faut ezala kaka naturel okokozwa te okibe otomate ya boîte o nini otya na kati non wana obebisi saveur nango wana ya original obebisi mpo egarde saveur nango okotya kibe te okotya eloko moko te oyo eza na produit chimique na kati voilà yango biloko oyo nazo tozosalela tomoni awa na kati ba poivron na kati pimadu na kati matungulu ba ai tu consort eza awa po tosala sauce na biso ndenge tolobaki mafuta ebeli voilà ntango obwaki biloko oyo okolinga te eumela mingi noki te ekozika ifo ezala na mwa mobesu ekauka mingi te tozomona oyo nyonso nazotya eza kaka biloko ya naturel natie biloko nanga nyonso natie tomate nakotya nanu mungwa te mingimingi oyo mingimingi bibwati oyo tosombaka na wenze tokoki kotya yango mungwa te ntango ozotokisa pa meme ntango si osali sosi le ozosangisa okokotya nanu mungwa te jusqu'à ce que oresentir ke ebandi kobela nde omeki mungwa parceke ye moko azalaka na mungwa soki olobi otya mungwa ozwi échec ekokoma ke balakisaki biso yango malamu te nazo insiste ntango ozotokisa kotya mungwa te osali sosi kotya mungwa te baepise nolere ozotuta kotya mungwa te eloko mosusu nalingi nabakisa mingimingi ntango ozosala sosi na yo kozangisaka te kozwa tangawisi otuti yango na kati ya biloko mwa tangawisi mwa clou de girofe mwa babiloko oyo ya bokoko mwa biloko oyo tosalelaka le moko kisa libumu yo ozwi yango tya yango na supu pour ke etraite ndaku mobimba meme soki oza na mwana oyo azoyekola kotambola tomonaka mwana soki atambola atambola omona akwei ndenge azokwea wana azozoba shok epesaka bango mpe ebongoyiti ntango ozwi mwa tangawisi ozwi mwa clou de girofle ozwi mwa mundongo otuti otuti mwa kupidi otuti tuti tuti otya ngo na kati ya biloko ozolambela ekobimisa mwindu te eza ba épice naturelle oyo bakoko na biso bazalaki kosali donc yango oyo ndenge tozomona oyo tozosala awa sosi na biso ezotoka nalobaki ntango na bandaki koexplike ke wile il faut ezala mwa mingi nakobeta susu se te na eloko moko tolambelaka mingi kaka wile végétale te surtout mpona babiloko oyo eza bio tolambelaka mingi mafuta ya mbila oyo ya litière mpona koprotege misu ya misu na biso na misu ya bana tozomonaka lelo komona mwa mwana moke azolata deja lunette médicale qui veut dire biloko nyonso oyo ezalaki ya original oyo ya bakoko na biso batikela biso lokola bambila bamusaka bamafuta ya mbila tokomi koneglige yango tokomi kaka wile wile eloko etikali kaka tomona to bandolama na pondu na wile mafuta mbila etretaka misu otuna meme bato oyo basala ba ophtalmologue bato oyo baza baspécialiste ya misu bakoyebisa bino ke mbila azalaka na impact makasi na traitement ya misu lelo biso tosaleli wile parceke na wenze na biso awa na mwanda toza na bato basalaka culture ya palmier ya wile te bambila na biso tozwaka euta kaka na mayombe des fois eumeli kuna parceke banzela oyo ekoki kobimisa biloko mpo ekoma na mwanda ezalaki malamu te alors yango pour que opportunité ya lelo biso toperdre yango te bino mpe boperdre yango te nde tosaleli wile mai mingimingi tosalelaka mafuta ya mbila mpo econtribue na sante
yango yo mi boîte na biso toto kisaki toko zwango te na mai o mba moto sopi na sauce wana parce qu'on sous-entend que nenge toki boyi mungwa nyonso ezalaki na biboati et bimi sikoyo na soupe toko remarquer loko moko toko remarquer loko moko biboati na biso bima eza na banzete. Wow, les boîtes n'ont pas été mises dans la banzette. Selon l'original, l'origine, il y a des toits, il y a des biloko. Il y a des banzette pour donner, pour faciliter, bato bazo li yango ata na kati ya zamba baluka lutute. Tozo comprendre, hein? To luka lutute, mingi mingi so moni mta lambi yango boye, c'est qu'il y a vraiment dans l'original. Azu penda origine. Quand on a dit que tout le monde n'allait, mais ma boko langa et simbi, biloko na zoliate. Peut-être que je suis en train de se protéger même contre la COVID. Tu comprends? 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 Tu bien que mai comprends? Tu protéine. Tu comprends? Tu comprends? Tu comprends? Tu comprends? Fleuve. Balambi mbalamoko wala toko ko chamai parce que eza na mungu ate ben oyo utaki deja na wenze il faut kolongola mai voilà Ndenge tozo sala boye ndenge tozo longola ezotika pe mwa basable ya mike mike ezotika la pe na mai ezotika na se moyen ni boite na biso ekende na sauce na mabele ezate. Les biloko eza naturel anza memo kasala ngo ndingwana memo sokoli ngo malamu ezala kana mwa mabela tamuke na suka raison pour laquelle tu tiki pe maiwana zomona zomona to relaxa bino na suka ndeni ne tika mabele ah. Ata osokoli, biboati ndenge nini. Azalaka na mwa mabele. Raison pour laquelle tant otokisi, il faut kolongola esu na mayi otokiseli parce que na se ya mayi kuna place azalaka. Aliaka mabele, aliaka potopoto. Raison pour laquelle potopoto esi la ate. Mais c'est pas dit que tant balambi akozaka na potopoto. Ba o nyonso tozo sala osokoli, otokisi, olongole na mayi otoksi, c'est juste pour la kolongola potopoto wana oyo azalaka nango po yango nde bilei ne aliaka na se mabele. Tomoni mayi etikali ndenge ezali. Kozomona ona mwa biloko ya mwindu, mwa basalite, eza biloko oyo ezalaka na kati ya biboati. Deux fois, tango mpo zosala potopoto ya mwana, tango niki yango ndenge tolobaki wana, okoki mpe kozwa mayi oyo, orense yango, okoki mpe kosalela yango potopoto. Parce que na kati ya mayi oyo, proteine ya biboati mpe eza na kati. Donc eza toujours important. Bon, ndenge tolobaki toza na kati ya émission ya biso original kati ya originalité TV lelo tozaki na recette ya biloko oyo eza original oyo biloko na biso ya mboka oyo eliamaka bio esengaka eliama na biloko moko te eza na produit chimique tolandaki ndenge tolambeli yango voilà biloko na biso ekomi prêt plan na biso yango oyo tolobaki tolela yango mingi na manioko na kwanga et quand on lit à la biloko, on y a surtout mais mingi mingi tolia en haut car la biloko y a mboka. Ndenge bozomona boye.
tout ça la self service. Tout ça la self service. Donc tu vas nous t'envoyer comme ça pour découvrir comment est-ce que Eza la protéine makasi, Eza la saveur yama lame ou na monoko. Et quand tu fais ça, pour ça on s'intéresse les sous la babilo pour Eza la formol. Pour Eza même la biso vas-y à me pousser. Donc yango yo. Bon appétit à tous. Merci. Allez-y.